Coucou la famille, na pesibino mbote na kombo na Yesu ba mama star nyonso. Nzamba lola sala bino nani aleki nani muto aleki muto azate. Biso nyonso to vivre na ngolo nzambe. Ayo muto leki batu mama. Sala mokili na yo te, zwa pema nzamba peso longola, zwa pema na yo moko tia ya ya. Balo bato futa so yito koka. Nzamba lola sala bino bolango wane saka ba ambiance na biso eh. Ya ba mama star, ba mama ba spécial, ba mama ba za basi nesengo donc eh. Nzamba lola asala bino bolamu lelo na lobi na laksa ba mama star biloko nini na zwi na Lidl bandeko ba mama star bo sa donc ibo nokolo ba ni bo sa enregistré na Lidl soki o sa enregistré na Lidl okoti na Google na obeti Lidl na bino soki o sa enregistré kuna ba biloko oyo bando kota o bando mona bando tindi lo ba lien ndio ko ba biloko nini ekoti Lidl akoti sa ka biloko ya bien bandeko biloko ebele donc soki o tire attention au commun à Lidl la côte rablo qu'a bien payé n'a pris à malam voilà et n'a pas qu'il n'a ba mama star bilo konini na zile lo na Lidl bandeko na ote ko sala la bino vidéo la sala ki makolo ba mama ko sala makolo eza bien mais essenga ka pe er moko yo moko na ndaku ko sala surtout na ba hiver wana mona malili to bi mara vraiment te mama ko so senga ozala na olo na bele na bi mama star mi bongisa mi linga mama pona yo moko don tongo za kitoko eza na pona yo moko avant batumsu balula odo eza na pona bien na yo ye rol na ye boyebi mama osombi otie mai na yo otie citron na yo bamsu bataka mwa shampoing na kati otie ozi makolo na otie eza na ba place msusu ezo sala loko ezo masio makolo azoya na ba biloko nyonso bozomo na bandeko na ziango na 20 livres ya pamba na Lidl bandeko eza sika na fongoli kutu te eza vraiment bien mama soki ozi occasion a boye zwa yango oko sepela donc voilà yango moni pona kotia ba makolo na biso bandeko ngako elo ni na sala ka er mona jipe bana pona sepelisa bango na tie mai wana ta e na biloko nyonso biloko nyonso oyo e na ngona kati bandeko eza vraiment bien botala. Na zora pe ermo bana special day hein ko sepil saka bana na biso ba mama bino boyebi ka so biso to pesi bango esengo te nani ya ko pesa bana na yo esengo omona na obenga moko moko avandi na sokole makolo na pangusi na pokole mafuta bazo seka non ki pesa bana na oko seka nzamba lola pambola bino e na yo kokuta na lisusu na eloko oyo moni le to tokisa ba maki o sala salade ermo bana msuba linga pe maki otokisa ozo ni susu nzungu te bandeko eloko oyo koti na Lidl na boso na yisa bino prix oyo na ziango na 20 livres bandeko na yisa bino hein ah, ok d'accord donc oyo na ziango na 10 livres oyo oyo nde bandeko na kosa bino te na mekango te wana kutu na zala nango lokwa ekomi ya kala nde na changer na nga mususu bandeko oyo na ziango na 10 livres na yebite so eza pe na bato si bandekango bokoti ke langa ba comment ko yebisa nga comment fonctionnaka soki eza bien ou comment mais ba mekaka ka ba mama star bino boyebite ba mekaka ka kai donc yango tande zo ya sa kitoko it's very nice donc eza na 10 livres mama evini sangi a mekango et na linga ki na pesa pe susu ba conseil na ba mama na biso toza na ba deodorant na biso oyo Lidl akoti sara ba oyo ba sorti oyo eza na ya simple mon dieu toza vite fait o bwa ki mai mbango zoki kozwa bana mama kozanga mwa ba biloko te nga na sa kani na zwa kanani oyo soki to ko na tie na se na tie na tie soki na sisi na zi oyo na pompe na nini na nga donc na Lidl eza chipa 45 piba oyo nyonso eza pe bien ko tinde ba bande collation na Afrique aux yeux ngo tie na carton et o sala bango pe bien bande ko et na zui li susu ba coton na nga oyo na dissolvant na nga mama ko zanga dissolvant na yo te nde ka na lobaki o sali makolo na o zui vernis na yo o tie ba vernis na biso to somba ka mama na zo lobanga mo na zana kati bande ko tala ba vernis tonda wana na sale la kate bande ko zo tan na yo er mo bana baki o sokoli makolo na yo o tie sila na dikolo kuna soki irsil pecha na soki nani ko tia mama na nga lidi ko jozo yo ka makolo za kutoka kuna za kunyata ka chu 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 wana kuna za kotela teatre ezo kunyata stress mama
en même temps soko silici au jus verni na yo au parco libandeko donc qui oyo et ça c'est un petit pied je crois au pied je crois ba prier en kaya wana on lidel penza azaka chipa aza vraiment la ba prier bien bandeko et na zo ki lisusu d'odorat oyo omoni ba maman de tobi bango ki kotika ba na classe moi parfait na yo moko kaka oyo eza kutu nibali na préférer na nga oyo pour na sombela ki ngo grand frère na nga l'Afrique a lobi eza ki toko eza makasi nde na préférer na nga mibali pour mibali ba parfait na mangi eza makasi na zo yango bandeko nde toza moi précis na tongo wana ki kotika ba na classe moi fio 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 maman yo yebi kaka on tient chez moko kutana na nani les attentes sous parfait non sous au bon que ça les là voilà ma parfait non y a pas sorti bandeko oh sous les abas vite fait na biso to ça les là car donc qui cause en angoté maman babiloko y a mis qui c'est très important et na zo qui biso sous masque oh na meka na meka ngo na bino bandeko ma osa la vidéo na ngo bon mona na talani eza ba meka kaka ne na lobaki toti a kaba make-up na blum na biso tozo ni dipe ba masque tozo ni dipe ko sokola elongi na biso c'est très important na zaki masque na oyo pona ko fo longola ba make-up ne longi ko pango se longi bien bien ba senga tipika je crois masque ndeza ba délivrer quelques bit 3 livres masque yango yango bande omoni hein yeah face wash yeah do eza pona sokola kutu elongi bande ko deeply clean. Oui, ça peut nous occuper longuement du coup. Donc, qui n'ont mes kango, na tala, ndenge ekosala, meka, ils ont la vitamine E. It's good. Maman, faut qu'on meka ka kontye jamais. Voilà, y a soukande, loko pe na sefile na osu makasi. Eza na zwa ki ki kalungu. O na zwa imi bale. Je kwa moko de esi na bando sale la mou. Ki kalungu na sefile na makasi ba maman. Non, ça, les langues viande. Oh my god. Moi, viande, moi, qui est spécial, hein? Ma cipelle, moi, ma casse, bon, de plus. Very nice. Parce que on a 13 livres. Et d'ailleurs, na sorte, mon souffle est noir. Ma maman, y'a un seul monde, là, qu'on a l'idéal, zoa. Pour oyer, bité. N'a tiki, on habite à l'obi, tant, non, y'a le coin, a dit, d'abbe, bleu, et belé, n'a tika. Maman, n'a ke, baki, kalungu, et sili, et kalim, ou qui donc, il souffle, mon, là, qu'a bien, aux anambons, non, maman, pourquoi pas? Ozwa nazo ki kalungu nanga ezafika ya couleur obopisa nga 1 minute nazo ki kalungu nanga merci wala ba mama ki kalungu nanga ya ngoyo nazo ki ngona kombe o nazo ki ngona kombe nazo ki ngona 10 livres 9 livres 10 livres I don't remember eza vraiment ki toko na sepele nango e match na nzungu nanga o ki toko na Lidl ki kalungu nanga msu nazo ostale la bande ke bebaki on a sorti la bamba qui nanga moi le moi muki au petit vite fait quand moi crevette nanga et bébé qui bandeko na bois qui ango na changer oh maman ce soir il y a kana oh et coquinaï ce qui peut au moins au cocaté maman soit libre nga et local bosso na somba qui coûte na bossani ezaki na sombi oh na zaki na 13 livres na zui oh après quelques jours je crois na qui kozwa oyo na oyo bandeko après mikolo ba dodoro nga kuto na boka boka ngwe za lazala ka wana na zwa ko penza mingi so na keka ka lazanga ngote bubwa ki wana mwa parfum o bwa ki wana ko yo kuto moko na tika ngwe na voiture nde zaka ya moza pressé o bini o teki mwa spray ete so ko si na car o za na mwa mwi point point na yo mama biso to za ba mama star ba mama special mama milinga mama zala yo zala mwa sine sengo donc ya nga na saka video o yo pona bino bandeko bo s'abonner te boko ta place ou batie subscribe bo s'abonner na chaîne na bino bo soutenir mama Evnice azana na pona bino ba conseil na bino ko edenga na nzela na bino nzokola numéro de téléphone nanga na otia na se wana pona bato ba signa ki numéro de téléphone nanga mama Evnice aza pe mosala nzambe ozana besoin prière ozana besoin advice benga na ko pesa o conseil na onga na kokela na lisunga molimo mosantu tout ça dans ma casse na bisouté nzamba pambola bino mama zala moi si nesengo longo la stress sepela na oyozana ngo nde ya yo nzamba pambola bino linga bana na yo pesa bana na yo esengo linga mobali na yo linga libota na yo pesa bana na yo esengo nazo ko insister ozana ba problème no libanda ezati o memango tina bana omono komi kobeta bana ba réaction moko ya malamu te mama please mobali apesi yo kanda mama wana yebo sila nana ye mobali moko bozwaki okabona peut-être na papa
apesi okanda mama sila nana mobali wana komi mangu na bana ti bana bazali pamboli na biso nango tila bino video mo nanga mobali asombelinga iPhone alabaki yango komo nango neza iPhone 21 bandeko fubo mo na iPhone 21 wana special lezali mwana kama mtako pesa nge lo kwa bongo. Na lala kina lamuki, mwana ayelinga kado bandeko. To pesa bana lisu sengu. Lelo lisu na lali na lamuki, asale linga lipa. Mwana nga sana senka ya mwana na oyebisa bino. Asale linga lipa, asale linga nati. Bozo mwana bandeko. Donki, bo mwana, asale linga lipa, pardon, ameme linga na ji. Pobo mwana ke, combien de fois bana baza spécial pour nabiso azola kso ke mama na zwa soin na yo mama na ko zwa ka soin na yo un jour donc il ko négligeable ko bana ba pesiote c'est très très important donc yo mona ngoka lo kwa pamba te azoye ba ke mama ba soki para nae nzamba pamba la bino ndi bino mingi bozo ka ba kosuko suku ni la sa mama obanda ki kalakata je vous love lidi luko ji ayo ngoyo Floride Alimaya, mère double yayope yango na Julia Kusuki ça je t'aime beaucoup. Merci na ba conseil bozo continuer au pesa nga mama li yayo yango yo. Ayana Dine mama ba Rebecca yayope yango na Koko Enya je t'aime beaucoup. Na lingi bino mingi na komo na yesu babi mama Vicky Bukumba. Oh mama ni mama God bless you. Nzamba pambola bino, nzamba pambola ba mama nyonso. Bo subscribe na channel na bino. Stéphanie La Rose, mama star balobi Nissa Lesi, mama star Cynthia la mignonne ya lui bo Cynthia Pen ya yo yango mwa je vous love boza tellement ebele nzamba pambola bino soki na bosa nyo mama kozonga mabete na za mutu hein bino bo yebi kanale la bino fort boti kala bien nzamba lo la pambola bino bizu mwa ba mama ne sa la puissance baza ba star